mboka na biso ko futo soutenir penza ba misala surtout ba honorable laisser etambwe papa na nzamba pese charge oui ka beaucoup là ba orphelin na lupango na ye na so papa na so okena lupango na chaque jour kutaka fulu bato na senga ba présence de la république azo papa na bazo pe ba simé na liboko bubuti na misère affaire ni sociale. Hein? Oh, c'est que ça va, tu es trop marrant. Vraiment. Nous sommes pas pour la bataille. Bon. Dès que les étamboués, moi la colle pas. Non. Nous n'avons pas papa social. On a vu ça mon solo. C'est pour moi tout. Tu as une chambre de bien tout ça ma sauce. Lady? Moni azeka bongo. Ah, vous allez bien. Sheila. Chacha, na lobi boy. Ma yebwana tchongma na kati ya mai. Pardon s'il te plaît, si c'est la mouvement ma belene dans la souka na yo komote. Puis muto tikena ndaba. Biso to bimina na kostiki. Mais toujours na biso à cause ça la juste 1 heure du temps ou 1h30 minutes. Nga ki musala. Nana posa ke yo banda moi kolambela ngai peut-être y ndenga okumela yo osela ngawo. Na bima yebwana vraiment s'il te plaît. Après si mbiso kakocha na kati kotia mikite tia minene. Na sombe de mbisi ya minene ti. Sombe ke minene eh? Sombe ke wa minene ça. OK, osela ngawo pour biso to bimino nda. Otika la kimia bébé. Doris. Oui chérie. D'autres pas fait. Tant qu'on le balanga, il faut taper na ba réserve. Na ndap na ngai Doris. Mutu mususu asali wenze et puis ngana yana yo lambelo boniko Doris. Okomo lekisa ni nyongo. Et puis ngana repasser na nga chemise au temps. D'après tout, quelque changeant, on a repassé que ça la chambre kuna na mbetu que so ano lata. Ngaza mwa msala mutu te pona lambela mutu. Ngapende abona obi mana oketa die levi. Chacha. Ba bêtise ni ko ila na katenda. Ponga la chemise yo sepelité. Tu na lobby c'est que na sepelité. S'il te plaît. Ce que yo société na longola chemise qui tsaka. On longola on lata on a repassé. Boni ko ngana semi na repassé. Chacha, yo mo kamunga na pikisa ki yango te. Pona la tika chemise yango yesuyo. Pourquoi na lati chemise o yango yesuyo? Il faut soit posa mobali na nga. Faut y ba chemise yango o ya lati. Eza ya ndenge nini? Kumbi yote mama. Ozozwele ba mo ba chemise o tombolo kende ko lokotela ye. Mobali anga. Waza cadre mne na compagnie. Yebi prix ya chemise o. Tuna Oriana Matanda ayebisa yo prix ya chemise. Yo mona ngoza biloko na bino awa. Awala te biloko ya qualité ya Turquie. Ozoyoka eh? Mama, Keba. na kumbi yote soit muto yebisa ngana na yebite. Yanga yebinga bien de baza. Ayebinga bien na lata tombola te keba na yebo lata. Po munga na za zem na komo lata ba robi ngana. Na yebinga yo tilo. Yo yebinga. Aboni ko. Yebinga. Doris. S'il te plaît. Doris. Tombe bana te pardon. OK, change là ta. Mais non, arrête Oyokaki keke changer kuna chemise. Bongo la chemise on a repassé te maye bwana okumisa oyokuta mote. Ya ona ebisu. Mie faut kuta kuta maye te bena ke musala. On a muso ngba. Donc so changer chemise. Na biso ko ngba beti. Ba beti na ngba beti. Yo ngba ba beti. O mona ba beti so mo mena na yako. Na mutema ko sukanga mutema na ngeko miko. Kasi mama comme si mutema. Na ko tini ko na se mino. Donc so bossa na.
yo yaki ande siko posukisanga vi wana okosami to ande mona kosukisa bi la suite yo déjà pour nazanda kumona yo Doris nazongela na yo omoni yo nakumba yo te na ndako omoso continue nanga vino za mukuse yango na ebisi yo eza pasi kozwa ndakala kosangise place moko na libumbu omama yebo na bino so diza mai buso lambe yango te oyo ozosala zemi eza ya Doris te ekasi eloko balokoti donc mon chéri on va expliquer moni chez là c'est arrivé monsieur puis là ndé comme coach mis sous ce n'est pas bien non c'est pas nangate nana idée moko tout ça quelle idée des ans photo kokima oui okamweli to salelo kotema moko kokima et bon on a qui libala ko vanda penda ko bota bana tina zio na na comme ce jardin parce que ça va toujours tomber nanga na pe na bala qui pour intérêt pour na bien nanga na yo on comprendre alors sur ce la monique mission nanga na yaki awa et comme na suka na mona place à tirer la bijou et puis ba carte na ye et ba compte bancaire na ya pesanga ba mot de passe et tout pesanga confiance ta la ka moi c'est tout to yiba mbo to vider ba compte wana nyos tout to voyager ba bijou to teka non on va pas ça bloquer là oyebi no niveau zula mbongo na été bongo talinga non s'il vous plaît tout le carton évolue alors bloc na biso privé on va rapport vraiment na yo moko ce que ça a magicien ce que ba bien manganga ki ce que ça va battre ba science tant le ozo biloko na yebe mo ke na ozo ça ba biloko ba commerce zo simbate eko simba esimbate nani esimbate na ndeni bo mbongo azo pesa biso to stonga banda kuna esimbite ndeni esimbi ndeni mana biso moni et dide toi na monde à béton je sais que toi na monde à béton mais alors tikanga na ba makambo le problème ezate tikanga na ba makambo kenga na ko sala ngote tout o sangote bo yaki na ndako ne loka jardin po mananga na ndako ne kwa siko to sala na ndeni yobi ke to yiba mondo kinga ngi non avant to yiba mbongo to ke ne yo lo bibongo na ngi to ke nanu na to ke na mboka po mama zo Sophie kuna na besoin to kita mona to lo ba mboka to ke na mona Kinshasa c'est comme ça so to ina mona Kinshasa to ça ba vie na so biki de to ko zo mbongo na biso to voyager c'est tout to yibi nanu to yibi comme ça to kemboka maman ba yeki ça biso to lukika place mo to vendre après to voyager oh to pe na monde à béton monde à béton mon cœur DJ Kosti omona tango bimaki nga tolingai to bima makambo elekaki na ndako DJ na mutu ngana yano binde tokabwanaki mais si tokomi na niveau tozongani aye abalinga pena ndima mwasi mususu ay kokota na ndako nanga ngana ze combattant ngana baki ke ngana ko sepelisa ba parents nanga na sepelisa ba parents nanga mais tamoko bonzamba ko pia biso bana ngamoko na mobile nanga ndeto yokani kino to salela nanu mariage na biso to réunir pour to ko ke kinkole to ko ke ne place to kende mais moi si na bino oboyeli na kacha ndako nanga ko mochanga mala lezi makasi asemeki nanga te abokilo nanga te pourquoi ndako yanga moko na so à l'aise te omoni ngana yazo mona boye ngape funa kinimisa ba parents nanga po lobi so likambo comme nga kacha ndako libota nanga pe yeba na tongo ayina Doris ça qui pesa mbwa boy elambo bilamba oyo ute kozwela pa oriana o nani alati Doris alati pa na ye lamba wana te ya ko ponya Doris lamba sime ya sana to landa ngoti ngamo na yebi makambo nyoso eleka na o ezoleka na yebi naza mutu naza pe mukolo naza mwa mukete tema ya de accepta déjà moi si na la police andima déjà zemiza ye
ayoche awa tondimaka nyonso mais toyebi zemi wana eza ya grand frère na ngai te eza ya mobali ne mosusu oyo moto apoto wana mais tema ya ndimaki tozela kaka bota vérité oyebana komitungisama te zala mpena à l'aise zala à l'aise mambo nyonso azosala wana esila tala moni mambo jue osila nga nde na babanda kobeta nde bashiti na baluka donc ti bovandi boye bosala makita bino na nkombo na nga omoni nga naza mwana mama naomi bokoka nga te omeka nde mama yanga azalaka ndenga mo mpe nazali bokoka ngai te biso tozangi mama te chacha nazobana te napesa nde semingi na nga conseil omoni biso mama na biso mpe mongala ebi bangala basala bajete bango babundana na banzete na bikwangola oyeba mais ekufe ete semingi zala lese bozala ndenge bozalaka bokabaka misala nde bomesana kokaba misala kolamba mpe bomesana bon eza problème te zala mpe na motema monene donc nga na kobeta bashiti mosusu zala na lese yanga mpe naobatela mobali na nga naobatela mobali na nga te problème eza bébé serido Chacha. bébé boyebi teke nga na tata nga obiti na vane na mituni nini Doris acoustique sikotuna wakoma bebe na biso nani ado Doris azaokelia chéri mbena komika sikola bele mais okomela libanda pepe chéri fo sokola bilo eza mesa s'il te plaît chacha s'il te plaît okomela libanda bonde obina komi bate ya biso ni moko toliaka tokena ndako nakumbi yo te zela nanu nayebi okumba anonga te nape mwana kumba eza te mais chacha pardon kasi opema na ndako chacha poso pema poso zala lese na mosala natravaillaka tellement na mosala botravai no nde eleki bebe onga naza na ye bebe ado beba Valère mobali ya libala donc oyokanga te oyokanga te chacha nayoka yo semek acoustique papa nde nazalaki koyebisa yo nazo se préparer na voyager nakende mwa tour na Dubaï mon mari excusez grippe betanga makasi ilanga changement climat excusez donc comme je disais tantôt nakende Dubaï na visiter puis na essayer kosala un peu d'achat wana alinga fongolisa maison d'habillement donc c'était un peu ça nouvelle à malamu naza na ba provision na tindaki ekomaki ouais ba provision ekomaki na nyonso ekomaki bien en tout cas carrément bon c'est bien omoni eloko nga azalaki kolinga yango ezala na libala tozwa vie na yo vraiment ndenge moto azwaka vie ozoyoka batela libala na yo lelo obandi bavoyage à Dubaï on ne sait jamais lobi kuna okoti baturki oke même bafrance batela libala na yo mais aventurier wana il faut keba na ye puisque moko wana nayaki nakutaki na porte nazaki vraiment oyebi na bimaki na kanda nazosepela mwana mobali wana te didier nayokaki baconseil na yo na oluka mpe moyen na libéré omona apesa ta quelque chose akebana ta commerce ailleurs na comprenaki na oyo oyebisanga namoni keza danger au fait donc c'est un peu ça nouvelle nazaki nango ya malamu. Oui. Donc c'est ça. J'espère comme c'est la maman. Bien nga mo pe na oya na ndako na oya nga mo na annoncer. Et c'est mon penda mingi biso kwa ngala mama na ezali ya mwana ndenge na lingaki na souhaitaki ozalisika bien calme lelo yo na ba voyage bandi même la famille to bandi ko se retrouver muke depuis yo komia. Ozomo moi ba provision zozanga te bana classe banani nyonso na zo libérer vraiment ça nous arrange. Donc batelaka libala na yo mais il faut que bana aventurer wana na lingo za la musique na vraiment nayoki papa nayoki avant je ne comprenais pas ezaki abozaka na posa ya bien na ngai vraiment ongo na otinda bino na ko loba eza ba miette ya par rapport moi na vivre awa donc tout ce que au salaki c'était juste pour mon bien et je ne comprenais pas vu que nazaki aveuglé na bolingo
Voilà, donc on a comboté. C'est un aventurier, tant à combattre, c'est un aventurier. Papa Pounet, vraiment. Donc merci beaucoup. moto kamuta pamba nezanga eloba vumi nazwa zemi babalinga minga babalinga te mpe zemi yango ya tanto plutôt nga na obota nanga na ndako nanga mpo babalinga na mpongo ata nasali caprice ya zemi nanga mobali nanga aza oh jésus lopeto olatisaki ngai yango anzwe nakuna kanisaki alinga alobaki etango babala ye ayemba amona zemi okende mpo akota na ndako mpe namona azemi te niso oyo apamba ebwakama te bonga mi naza azemi nango ekomi deya monene bo mama ma copine mwasi azemi tatika kobota na defo ya tobotaka doris aza ebiso chacha la belle mama oyo oyo mpe na ndako ya doris yafo yapo eza ya doris naloti okutuke oboti mundele tosambusa nde napona lembi moko na ndeni mwa mosala azala te okesa mosala ndako mwa mosala azala te moni babuzo banolinga kosala misala wana yayo ozwa makolo ti aliko amesa so moni mesa olembo ti aliko akiti so moni kiti olembo okoti na chambre olala ozali mobali okangi ekuna oki mawa mosala eza te bandelo olobaka ya hotel dongo yaya chacha dongo no fosalelanga yango te oyebi teke fonalia sikoyo te chacha oyeba te mama naosala naza mopaya chacha osani boni mozoba boye koma kopi yo ye apo anda osalela bato misala yo koma osala mosala na kati ya ndako yo yelaka mosala nga funa vanda ata 1 mois ata libanda ana banda olala boni mozoba boye ko yo mwana série yo mwana 1900 mwana série setake koda ona nde nini ye mutu azwa de atonga libela na matrice elemba akozwa zemi te akota ménopause ti batieka lokwa bouquet de fleurs mona kati ya ndako moni buzowa boye kolambela dongo kemekaka osimba dongo wana so tokolengo biso mibale te kemekaka osimba dongo wana chacho okamusanga yo so oyaki na libala mpo bando osala mosala esimba te mobali no doris no doris aza na wana oyaki mwa mosala na kati ya ndako chacho okamusanga yo yango ndenge alinga yeleve akontre maloba naki yo wana azobenga ngai mama na obenga nene ngai yo mwana nga liboso na bota o mama na tatani yeleve bongo ozoki ebenga nga mama na ndeni ye lisusu epi mingi likolo na yo tozwi ndako na biso mosusu yo mpe kaka mwa makolo mikusana olandi lisusu papa nga kuna kanisaki mpo bokoma fo nafuta bia avion ka transport moko facile mpo na nga na oya moni biso tovanda bien na chacha omona bokomisele mwa mosala te eza problème te bakabolaka misala na ndenge nini ye aza na zeme ekomba na bino nakosala mosala te abo yaza mwasa liboso respect na zemi nini aza nango yeleve topianga problème ya te chacha kamano abimaki ntango nayaki yo tobengenga te mama na loki tobenganga mama te yo mwana nga liboso bima
nayaki nao na bibima soki na kotelema ana otema na volonté na ngai okotemisa na divacation papa malembe yobi prakiti te yo yebi yango mpona bino kozala ta na madele kende malembe kosimana na nzoto na biso nayaka so kosimana na nzoto tekebaka na wa boni biso wa boyeko bakopine kende kaka kende ndasala mosala yo suke eloko yango ko elandi yo kaka ti yawo eloko ta mutu aza mutu bon mutu yango kaka mutu yango kopesa conseil malamu te chacha biso toza awa mutu ya liboso anobebisa makambo eza nani chacha moni soki kamano awa chacha moko mosusu bokee na ya te bokee na ye chacha ndako ezalaki kuna bogangaki mingi yo na camarade na yo oyo eza ndako na nga babali nga na ye na ndako nalobaki okoyayoki oloma na salita zemi oza nango wana nayebiso okeba nalobi na yo keba yebisa ya na yo asisa likambo na ye mais fo opesa kamano opekisa mpe lo na bino wana mpona ayebi nazolinga te komekala non ba 5 minutes vraiment oui santé eza na mokali boniment oui aza ne bien bino mpe kimia ali kimia na ngolo nzambe tozali c'est bien boni ledi ape aza bien atobima okutaki omonaki te te takuta te bimaki akende wenza yango sama wenza ok à part ça toza bien mais lisusu ya nini mais lisusu ya nini papa eza makambo moko nayebi te soki eza réalité obi nazalaki na kati ya ndoto obi na rêve mais donc il faut que nalobela mpo makambo moko elekeka na boyena nga nayebisa yaya obi nayebisa papa donc esala mwa bien te mpo esalaki vraiment mpasi makambo nini yango namoni mpenza nani maladi bango na jardinier nini bandela papa nga moko namoni bango na didi namoni bango na bafandi position moko elekele nga olekela na kati ya ndako na bino awa na diva bafandi idie torse nu na tie sosimba naokomo ondire na perdeki nio soki connaissance obi eloko nini mpo na comprenaki te vraiment moto kwa ye maladi mpenza akende kolinga jardinier est-ce que ekolinga didie vraiment vraiment bon didi yango aza wapi parce que kuna na se omona okutanaki nene kuna na se ana tele nga na koti na moni mutu te ça va lokola yo lobi boye tikelanga makambo wana nga mona sokende koloba ne sikoyo soki aza wana masa ne fort donc ye didi azoyoka te na mwana ngai oyeba ngai monsieur yo nazoloba no monsieur yo soka te mpona mwana na ngai osoka te mpona mwana na ngai nalobaki na oni donc yo yaki mosala mpona owambolaka mwana libala mwana na ngai ozotuna so osali nini ngai nayebisaki yo nini nameka komona yo lisusu a te ekomi ntina bakiti yo fanda na mwana na ngai bosolaka na ndako na libala eza nini ojustice ngai sikoyo na kofundo mpenza na justice mpo nomonaki oyo nalobaki na yo ozosala yango te na kofundo sikoyo na justice mais nasali nini papa osali nini yo ebandi ndenge nini mwasi ya bato ya libala mwana na nga fanda na kiti ye afanda na mobali yo fanda oso masoni ebosola na ye lokolo ozoka te ngai na keno ntina justice oyebake ngai moto na boma libala wana na boma libala yo na mwana na ngai azwi mobali siko patron na ngai yo ozwa koambuli ye ti awa ngai na kolakisa yo monsieur mais nasali nini papa osali eloko te masoni nini yo oza kosola ne na ndako ya libala na kiti bofanda esika moko ledi ndaisema kenda na kwanza ye est-ce que makambo zolo eza normal mutono est-ce que eza normal mosa patron oyo kino kwanza ye makambo nino zolo
hein oza normal yo pena biloko zolo ngalo to suka justice hein trop c'est trop ok nous konza moi ça bato libala na permission nani na baki na oteko tika yo zo kamote ngalo to ke na justice na sali papa biso le mamayi mukolo na ko ya lisusu na kuti yo na yo ki lisusu o Didi afanda ki lisusu na lady mukolo na ko mondelo na osala na ba biso o yeba ndenge na sala po sala ka yo mo sala na batute osotuna na yebisi ngai ufanda ka yo moko ezala mbala suka na zolo bano ezala mbala suka so na okiango na musalo longwe mbala moko ke bolo na kaniso yoki les bien quand il s'est bon ndenge hein c'est les épées passer dans baiser qui passer na yo et donc pas aller na ba de belanga Papongi Chacha Mama encore c'est me débuka nenda ko banda la terre ah comment c'est le balo comme là aïe Bon. Ndino bandi ka mo mbali no zete. Adine wikende musala. Ewazala nanda uta. Zima ko munene. Mama mtatindi ngoke ko tala leki na yo. Bana kenda libala. Okay ndaka tenga basasa musuba ba ndoki mama. Sasa pe ando bando yinga ndo za na mpenza na fleur dashboard. Okoko bende la biso ta boda benda soupe no eli biso na famille. Ata vina ngerik mandala. Alinga basa ba mundu bolo quiet. Mais oye penda ona okota libala moko boye. Ono pas Doris. Jika escroquer yo. Parce que ta vie ne suki suki. Mba jeune fille boye ba ko tambola So bo tambola te la vie et suka kama be. Mo vana mno kimia. Toi bien. Ana nzala na pe no tambola ngai. Bolambite. Leo tu na ngate to sala tu ka olamba. Leo tu a mwasi na msusu na ngati. Mwasi na Doris azwaka. Libala bombana na ajoyo. Nzambe na ngai nzambe. Oyebi ton koko na biso shakwa zalaki. Ton mama pena ton koko na biso shakwa diala zalaki akufi na mte. Mais okoti ba libala te mais Doris ndaza makamba ngeba sale pa koko. Shako nzambe so ba sekusa mutu menga na sekusi no lia na biloko wana te omubana na zo lamba no lia ati nakena ata zo mafuta na pa docteur Mugijo boneki lia na ndako so ke pesa na pembo te na papa na pe na vana ngaka na zela iti ya olamba akabelo mbongo ya po kabela leki no mbongo ifo tu na nga wana dona na mbongo jika nene tikelo to mo 5 ya odondo $5 Sombelo mo eloko ka naza ngambongo te nazo mafuta na pa docteur Mugijo mta sala flash pause là Zora nyonso nana mususu merci trésor bazola pa tindela ke ombote so ke pesa e pembote allez on ataka ba couper aboya pantalon c'est que bien tu n'as pas batirki oli ozi kote mobo ya molembele kaka boye po komeba bo voyager pe ka bo ngona saki oke ngona zo tambola mina ba son excellence papa eleze tambo yena ba ke mwana kolo tonga futela rate obi ke honorable wana son excellence anu bika sa mama minene eleze tambo na biso na mboko so to kote bato basala bato gouvernement ba sa mama minene na mboko yo tata deuxième yo ko to tie dezenga ko tie mutal boso comprendre azan de mona fe na Didi Budimbu comprendre muta go karabie to karabie utaka yemda sibi to karabie AVC na biso mon frère ni na bena ki Dubai na ça le Simoni ndako na ngingi pa ndo futela de balupa babiloko nyonso za ndako de ozano biloko nyonso jarati ke pio so no ngi ozano kana pale wana menga bizanga na futelo kaka wana on mel sa bosani wana mel sa na beso ne mafona za mabasolo bobo ne ngam na tika na on ezo ke tika na parcelle wana parcelle te betika biloko sa pale allo vi na ngai buno lubika mbonga propre moni appartement ngo changa wana na Gombe tika na yo masa na ngai Didi déjà azo pesa nga dia mususu ve na nga buno bi wa kana pote buno lubika yo na weso lema botika ozanga charge masa na ngai Didi azinga charge
On va pas mon frère. Moi je pas ça ba pas c'est baninga. Mais yo bi yo nga ko tika o masana ngai. Na kenda na mona Dubaï na beti tout na Dubaï ti. Yo oui ouais mystique. Ozo manger petit sœur des boss na travers des boss. Moi sinon moi boss il tabis. Moi ça là azo travailler te que moi ça aza le combat aza le là cuisinier numéro 1 comme oui il y a de présent le quoi so mutape so coursi à Dubaï et ça madame nanga na boss ngaki Dubaï moi la bible on parler nanga boyom go boss au copain go lira petit on va crash mo le risque préparer sata toi te simba gré pas peut être que te simba bon e bandeli c'est un de rebe na so na boss lo oui vous na présenter oui na ça charisme mo na ko pa tu maman qu'on a na vivant allez amène-moi de l'eau il veut aussi deux pour faire la français na zo ko passer on a bino dia wesh mon papa woni maman aza bien. Oui, effectivement na kanda makambo na yoka ina ndako na sepelaki na mote. Ambo makambo nini ebandi nini yo ozali mwasi ya libala ofandaka na Didier na kiti yo ofandaka na mobali na yo. Nga na vanda na Didier. Didier suka libanda c'est un jardinier, je t'avais dit l'autre fois qu'il n'a qui ka pona musala nga na vanda Didier comment. Lady, finalement tu me prends pour qui? Donc oya yebisinga mukolo nengo na kokosela yo makambo. Ayebisi yo. Qui t'a dit? Bonga na zalaka. Na koyeba makambo nini te soki ba yebisinga te na muto zalaka. Nga ba mukolo likamukolo nzoto na oyeba te ke na vanda ki na Didier na attends. Papa, essaie un peu de éclaircir nga qui t'avait dit toutes ces choses là ba yo fana na semeki note na ndako. Sur na vanda na betso nga rapport ni les entre makambozo et bisanga ya lokuta ba bisa ki on a ko vanda betso nga chez moi je il faut ça les faut changer hein lady. Donc lokuta na oya bo mwana bandaka la wanga na toujours makam. Donc ya age na koko selanga makam. Yo bo fanda kiti moko te na ye bozo pesa na ba biz bozo ko s'embrasser. Papa s'il vous plaît, soyez clair. Je commence à essayer à comprendre mais soyez clair. Olingi na za clair nini? Nazolo ba no bien na za clair chez la mutaibisa nga semeki na. Quoi? Chez la? Mais attends, moi soni. Depuis na bala alinganga te papa. À cause c'est là tout le temps mais comme tu n'as niveau à cause c'est là que moi j'ai une relation avec mon jardinier et puis elle est où la fille? Lady, regarde-moi. Tu te moques de moi ou quoi? Hein? Est-ce que moi je ne savais pas que yo zago vivre na garçon là? Papa, je sais que on dit toute la vérité. Alors, pour le moment, non, moi nazo ko se moquer no te melikamo chez la koselinga. Non, la vérité, Mais papa, attends, je suis pas quand même aussi bête. Je suis pas bête. Certes, Nazana, oui, c'est le père de ma fille, mais si Nazana a besoin, on peut aller ailleurs, pas chez moi quand même. Admettons que Zaki chez la tête de mon anga, c'était mon soi-disant mari. Je ne peux pas le faire. La fille, attends, non, on peut témoigner devant vous. Parce que là, je n'arrive plus à capter quoi. Banga Nzambe, le banga na vérité. Na age na wana penda ko zwa makamwa ko sa. Papa la fille alinganga iti. Akolingo te pona ni yo na problème nini? Parce que l'autre fois elle est amoureuse à jardinier et tout ngana. Jardinier nini? Mais Didier. Mais tika yeba bala na ba ko balingana, où est le mal? Ah non, mon jardin avec ma belle-sœur, non. D'ailleurs, Sheila, elle est où papa? Moi je ne peux pas accepter mutako c'est les camus, surtout chez mon papa. Parce que nenga conseiller pas na koko ça peut pas grand frère na. Non, à cause c'était moi si wana depuis to balana na famille na to koma bandeko na yebi makambu nyonso ya ya lobaka ya solo. Et archi faux à créer histoire na ye, imagine on a ndenge na scénario na la tinga personnage et c'est actrice principale na kata ya histoire na ye. Et elle est tout créée. Alors si ça continue le kola yozo wangana ngana osala nyonso Didier kolongwa. Soki continue za ya solo ezala lokuta. Ezala lokuta papa. Na Didier azolonga musala ngana kolongola Didier ya musala na boyina za na problème na patron na ngai na musala likolo ya Didier na yo ozoyoka ezala mbala suka, je répète mbala suka papa ngana ke ndenge na yebiso wala ezala mbala suka ezala ya solo ezala lokuta na bande ni liso Sheila réalité de ngana solo ba toi aussi tu parles finalement. Non, moi je vais appeler la fille. Bien levé. Nous allons comprendre Doris.
Doris akoka lisusu kosentir nga te na comprendre te nini yango alinka koko wana na comprendre te eza nini tenga kutu nayebi ke so oza de basi mwasi moko aza azembi alengela oyo aza azembi Doris wana yeye donc elobele loo te comme si oyebaki eza nango ozembi na ye te nalinga kutu nayebisa vérité mais namona lokola naomema lisumu moko boye naolinga nayebisa yango kata yoyebi lisumu lisumu moke na monene ezalaki lisumu nini olingo griffele ngai oyebiseni me moto akipanga te asimbanga te alala kutubanga te ata na chambre asimbako te asimbanga te akoma kutu na chambre nga alala te chacha ebiki nga na omona lokola lisa miso nalesa miso isu nde chacha mama ya biso mashako azalaki miso claire mpe miso ezali bando betabeta kabu so amoni likambo alobi olalisa miso kwani olingo olalisa miso pwani oyebisa Doris vérité niyo oyebisa Doris oza mposa babenga na yo awa alekuna pa mama bino olobani nayebiseka vérité okontinue lisusu aboni buzo babona mo likasa na pesa ko esimbaki te yo pesanga kaka makasa ngo Doris aya ne kopusa pembeni mama tia wana na lolemo dozinique wana na pesa ki otuka liboso mo te ke simbaki oyo na libala ndenge ni soki ezalaki wana te yo linga kokota na kati ya ndako na mwasi na mama mobimba na mwana série 7 aza mokona yo ovluze awa nga mona yo olala sasa nio balingana nga baso bana naki mokolo bavandaka mpa ya na bango nga na age nini aza buna futelaka yaya ebi bato boye na pasi po balonga mpe chez les parents mai courant ndako fele gratuité ye ti chez les parents président longo atie gratuité na l'école mais ye ti na bandako chose wana ngai nalobi yo oyaka awa mpona koluka makambo bendeni yebaka navandaka aka mutu mosusu te grand frère na ngai atiki ngai mtsopo oyoka me ngai nde aza boye ngai na lokola yo te yo nazwa lokola mwa suka na biso jemi makanda dimbote yo oya beba meme so bazwi elamba na ye balati so ekokao moninga yeyo soi-disant aza na libala yo koza na libala te bongo yo sikoyo zano ti ndenge owuti service mitenga na moi makasi otamboli makolo soki owuti apozoleka natangi kombo na nga natangi kombo na bino bato bayaka osenga boyaka bozalaka te chacha elo mona yebisa yo soko olingi oumela awa eloko no eyaka lisusu te omoni kami te ngala ezosila bino oyoki tozawa todondwa ya biso yaya tokanga masolo tatosolizadeka mobali alongba kuna mpe mosali ngo kotela ye aboni mozoka bona osangisa bino mibale na obosaki oza makokina osangisa ngai opona sangisa bino na otoka gratuité batiango na école tina age oyo avandaka mpe bayane chez les parents pesa na telefone pesa nango nini nabi pesa nga telefone nga makambo na oyo biso ozokatika telefone eza important makambo na oyo beza important te ça va tozonga su ndeni tobima su te nabi tozonga lokwa yo lingi te donne-moi mon téléphone tu ne veux pas qu'est-ce que tu veux faire avec le téléphone dis-moi j'ai besoin de ça je vais appeler quelqu'un tu me donnes mon téléphone Togba Souté, on rentre. Ok, dès qu'on rentre, ta petite soeur, je vais cliquer, claque na bamba bio. Donc, Wanandeza, si je n'ai pas ultimatum, si j'étais. Voilà. Comme on va plus. Ok, d'accord. Il n'y a pas de problème. Et ta petite soeur aussi. Ah bon? Oui, moi je peux pas vivre avec elle. Ah bon? Oui. C'est ça ton souci? C'est ça ton souci? Ce n'est pas mon souci. Ils doivent partir. Il faut pas qu'elle. Je ne peux plus supporter et la présence, il y a petite soeur, non, non. On rentre. D'accord.
ozali quoi bandeko na ye na tokobeta porte ozoyoka ngai te di oyoka moto ndenge mpo mwana na ngai lopango mwana na ngai mais bos esinga lelo bazoyamba te eza likambo koyamba te papa kokomplike ngai te oyo ezali lopango mwana na ngai papa na mission yoyebisanga bosi wana ngambu nabuti ye yini papa ya bos asa bayo nde papa ye ngambu nabuti ye ko okota papa epena eza kobeta porte ozokombele kani ozalaki na nsima papa. Il faut faire attention aussi, hein. Il faut pas prendre si c'est moi maintenant. Papa, faut se l'engager. Là, il bosse avec Singa qui a évité mort au Yamba, maman Katio Kito. Moi, si japonais Kito et si. Mais il faut tout le sur mon taillé contre la porte. Il faut tout le monde. Il y a des choses qui m'ont tout le monde entouré. Si quelqu'un sur mon côté, il a mis sur mon côté. Il a mis sur mon côté. Même vous avez battu la Kiki. Ah, je le battu. Si quoi, moi, je vais le loup. Demi ça va pas. Ada tout doit aller l'école. Ah, j'allais vous l'école. Elle est l'école, vous la c'est dans l'école. Chez vous l'embag déjà. Moi, il faut faire un mot. Matin, nandenga boye, nandenga itali. Nandenga likolo. Ah, likolo boye. Ah, ça ah. Il y a combien de likolo? Oyeka lelo papa. Kukuma nyonso yango papa. Ah, kukuma nyonso na sambe matako benga. Kana kubenga ndenge soko benga te cela ma petite sœur là il faut la mais na pareil te na kubenga ndenge bino beaucoup kubenga na ba WhatsApp ata baninga na okuna téléphone ezate ah kuna na mbo odefa téléphone ya moto ya okufa matonti na sepe na arrivé na yo mais papa na moni yo santé ah kuria mboka papa yo pondo ya mbeso yo fele pondo fele baluka na simanda ko buki donc za buka lelo lamba lelo kuna pondo buki lelo ulambi lelo na sukari on va te papa santé mais bino soke biku uti na mboka kumi na njere isira na sukari na vitamine nyote siri papa merci Thomas merci merci et toi merci Darina bingo na pare mi ba pare bino mikolo comme kaka na WhatsApp ah papa oza korite non soko bon papa malgré tout na yebi que oyokaki ndenge atindelaki yo ba message donc moi sur la tikala ko bala madame Lady bonjour Lady c'est mon propre papa. Voilà, c'est moi qui ai né. Na buti na ba vie oyo. Yango moni azali mwana nanga mission. Mwana na kanisa ka mingi. Atana bantoto. Atana bantoto na luta ke mingi. Mais mwana tango habari eserenga moi passe. Farenga mo na zala. Vraiment na contrôler fête mariage mais surtout ndenge ba tsa ko lena zo la entra yo le mission. Mais eserenga passe. Yango moni nga fonga mona kitana kisasa. Tout justement papa. Donc yé ndemo moni azana papa na ye na mama na ye. Donc maman na ye na siroye billet oyaka seri mo kin oyaka seri mo kin to aka na fête mo 5 na balé parce que libala na ezaki libala to solaki ngana na famille Songolo. Maman na ye mama via papa na ye pe j'espère na fête yango bon azaka mo musika musika na biso papa na ye Jomas donc papa na ye na maman na baza toujours en vie. Donc souvent mingi pe papa na ye ayakawa mais maman na ye ayakawa nga pe la kenda kuna pa na bango vraiment za mona mwasi moko atuka na linga ye mingi opone sika madame ko na moni penjo koti na famille bien nani saki yoko ah bon ndenge zala kaka tozala mo sala ndenga na sala ka mama na bino ngape na punda ka famille mama na bino zala ka mwasi akutika ngai muzala tu afana di macho contrôler fidèle chamoro ko quel fidèle parce que la fidèle c'est la si belle mère moi je prends très bien soin de mon émission ngai na ye na uzunga risute na ye pona fanda ah papa moi na contrôler na ye fanda yes